transition oyo azosala parce que baaméricain balobaka yango déjà que année bane ya Félix oyo azosala kaka baza bane moko transition ya transition kaka po ndenge eza na 2023 tobandi recensement mais ndenge eza wana FCC va comprendre mutu a revêché secret na bango ezali Zakari baba soué ayebisi bango boye tango babeti masolo ke tolongwa na coalition tokende na cohabitation mutamande fotali alobi bozala faux calcul bozo lukela ngai nena kende mbangu arrestation na mbangu mbala moko agangeli bango tanga gangeli bango baye ko changer discours yango soki bolandi Janine Mabunda na parlement oya kotaka elendi bolanda kieti na plénière wana Janine Mabunda alobi boye totika ba guerre na biso mike to bundelande cause noble ya peuple congolais qui lipa et mati biso pe fo biso ne ba député ezali charge na biso li pezala ki na 200 et commune na 300 ne biso ce qu'on est ba député to bima to loba likambu wana pour que peuple arrête tout peuple parna lobby ba ko changer là on a nini basu déjà bloqué cadena Chilombo oya ko sakana Chilombo dala bazuzi bango moko FCC aluki guerre Naba Zouzi. Il ne pèse viva. FCC aluki guerre. Yango moni tangu ba juge ba keko kutana. Ba magistrat ba keko kutana na chef de l'état. Yoka ba magistrat ba lobi boye mokonzi yo mutu opesa ki biso attribution oyo. Mais tala lolenge balingi ba boto la bi. Biso nzalobi nana ngalinga boto la bi. Nana za mokonza mbo. Alobi ngai nde na pesa ki bino bokende bosala musala bino comme il se doit. Bozana soutien na à 100%. Pe na améliorer conditions de vie na bino. Ba syndicali ba bimi libanda. Foyo kanenge bazo sepela balobi awa wasikoto na moko na magistrat moko donné na quartier. Yo kelo kaloba bi sikoyo. Tozo c'est la bango bakende vacances parler baba ndako ya lokola bambi baba ndako ya lokola bambi ambindo pese viva sikoyo yoka Amérique bagangi déjà bazoya ko récupérer Alexis Tambwe bazoya ko récupérer Alexis Tambwe na Calef bango mibale tozo ko récupérer bango sikoyo ebisaki bango bino bozomona lokola ke bozaba homme fort Chilombo vimba liko azotala bango kaka boye bosalela bozubigo IDPS viva sikoyo Union européenne pe bango batikali simate balobi boye biso pe na 12 oyo batikali ko lokola ka de bazaka 14 ofu ba ko sala bango bazaki na ba problème ya Union européenne oyebina ba nandi tout bazana kati baoye ba Shadari tout bato fungula mbanga lelo ye Shadari asolo baya ko paralyser mboka oye azana nani tozala na opposition bakoka biso te bongo sikonde bakoka biso bala biso soki IDPS sali boboye tolobi ezalaki affaire ya IDPS te ezalaki affaire ya bakongolais tolakisi bango démonstration mais soki bazoumela tokoyebisa bango opération toyebinda toyebi bandako na bango nyonso si identifier bandako ndako ya mutu moko apepere da kobomba meza te toyebi bango nyonso identifier bango sikoyo ndenge ezana yango boyoki 3600 giga ayebisi bango majorité oyo ya bango eza majorité moko officielle ya likolo oyo bazwi nanga zwi yo yaka obemi ndako ndenge aza wana asalelaki campagne wapi abimela député wapi batie kotia na yengo bazalaki supita bazotanga obemi naku nzala nzoko député na so ya kamala bi ngana salaki campagne ekolia bango ake ko luka balwa na ye moko ya lukuta tala IDPS viva Mouze abengana ye boye bagango 315 magistrats Mouze abengana ye alobi osali incompétent soyo lelo ye alinga tel sabiso droit ngete sabiso droit le baké sanga na complicité na ministre de justice ministre de justice akenda na lettre na cour de cassation babengana le cour mbwa balobi po ezali hors constitutionnel babengana ye esali ye somo yango alinga koti yango sikoyo po bamemba trouble ye pe ministre de justice aza avocat azalaka avocat
donc tozomona sikoyo ke gouvernement nyonso ya Kabila bazalaki basoba mine sikoyo Tshilombo aye koenseigner bango idepese viva azoshite kaka na eloko oyo mpona tokutana lobi Boketu abongoli mote bozanga bavideo Boketu asali video abandi oloba yo Fayulu est-ce que yo za leader yo Jean-Pierre Bemba yo za leader mais tala sikoyo mukolo oyo badepute balingaki basala buzoba bamonaki ndenge peuple congolais abimaki na nze balobi yo Martin Fayulu okobimisa peuple bongo yo Muzito okobimisa peuple bongo yo Jean-Pierre Bemba okobimisa peuple bongo yango zoba ke Tshilombo bloc Cadena vraie majorité c'est le peuple congolais. Ok mes chers amis Tolobi base na biso e bandi awa to inauguré journal lelo lobi 6h juste to bandi 8h juste to silisi eza bongo te merci tous à la même morale enga liaka mbongo ya parler du peuple en complicité na Vital Kamerhe Lwakanyi y'a question non mais répondons mon cher combattant. Mais c'est diamant la bande organisée à quoi l'homme en Nengaliaka. Tant que je suis au niveau de la je suis où non? Je suis où mon sang? Je suis où mon sang? Ah, on m'a camboya où mon sang et Sali Samba. Samba Olo Olonga. Ah, cher combattant. Et tiens, tu sais que dans Moulumba. Et si Kazali, Azana est sénateur, parce que Nikambu Oya Bundela Kabambu les belés et bandu qu'on s'est matérialisé. Bote. Il y a un moment de cher combattant à FCC. Tango Bakangi Mutuna Bango, Tunda Yakasende tout. Parce que cher combattant Mutona va humilier Kaye. Comment expliquer? Ah, Zam, mes chers amis. Tout semble makasi on a Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Comment expliquer chez combattant partout au bassin na makanisi mabe to fandi na bango na coalition bango kutunde ba yaki vers biso que non en tout cas pardon to kokoka opposition parce que ko sala opposition contre Félix na IDPS il faut la jamming lia osala nini parce que soko finga na yo eza lokola te opposition ya ofingi na butu babengi yo yaka mwa eloko yango awa il faut ça l'opposition ya dia ya oto nde bomoni bato na yosu biso tokokoka opposition te na bato parce que même en français on n'apprend jamais à un vieux singe de comment pour ça le nini pour sauter opposition IDPS on peut apprendre rien ni nde bato wana même bango moko d'abord FCC bato toko apprendre bango politique toko apprendre bango ndenge nini basala opposition te parce que biso toyebi ba stratégie nyonso ya opposition est-ce que bango bayebi molotov bayebi pine bayebi ville morte biso toyebi que ville morte point simbilito il faut moi pine sala nini nde bomonaki la moka peur balobaka perdre toko sala ville morte c'est Simbaka mais puis ce temps on ça le ville mort quand on a mis na barumbu na telemi na Kasai na moi pine deux pine so ki mutu keleki libanga yete bu tango mutu ko ane ko baluka izongi kuna esali nini ba stratégie wana batwana ba yebi yango ndebo mon cher combattant batwana bazaki sincère d'abord la première étape FCC opposition au Simba to sala coalition eza bien to respecter makambo chef de l'état programme na ye projet de société na ye mais to comme na bango to bandi na bango nzela bakomi na katikati babandi ko baluka pourquoi parce que batone cher combattant FCC a infiltré kabiso tinati banda bakanga Vital Kamerhe mikanda ya présidence bimaka sopa mpamba mais ouais c'est là que baso préparer nanu keno chef de l'état baso lingado bana moko na réseaux sociaux
Lydie Omanga mwasi ya Vital kaka soki bakobunda na Amide babunda na baka. Alors chers combattants nde ebanda kopesa FCC force nde bongo chers combattants mpona kende mbangu napesa bandeko parce que toza na kati ya bapréambule nano tokoti bachapitre tokokota bachapitre mokolo ya lendi bote awa toza nano na bapréface préambule introduction semaine ya lendi nyata bor tosala nini eta moko chers combattants nde bongo chers combattants bato mes chers amis ils étaient sûrs kamere ntango azali koyiba mbongo azoyebisa meme bato kera bino bokanisa kozala wana tili na 6e mois nde bomonaki tokomi na 6e mois crash ya avion esali nini esalami asepeli akufi te akufaki na ye te nde babanda koshemule ensemble avec FCC nde bomoni chers combattants nano bapanzani te me bakosala nini ntango bamoni keno mission na bango na maye à partir ya discours ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Comment vous imaginez, chers combattants, vous ensemble ensemble na batonne que tous en bloc moko. Allez, on va créer la première des choses. Mon oiseau étouffé biso. Jean-Marc Kabunda. Il confie à Fatime. To chai mo pensi. Bacheka mo pensi boy. 3 jours après, babandi déjà proposition à projet à loi satanique. Loi Minaku na sakata chikata avec une mission ya kenon va diminuer le pouvoir ya chef de bino moni yango chers combattants pouvoir de souffrir ni pour tout ça et sengeli peut se concentrer pour to battre ya parce que ce qui pouvoir ouais kei yebisana mboka nini okokende okofanda na kimia ozana mboka kende okozanga na kimia bo raisonner maloba oyo obemi na kwa yebisaka d'abord ba que est-ce que boyebi conséquence nini oyo biso tokozala nango soki réellement pouvoir oyo échappé biso conséquence yango na bakomi koloba kende nous ne voulons pas les intimidations. Ramazan Shah, nous ne voulons pas d'intimidation. Nani angozo intimidé. Bino bolobi ke azana ye marionnette. Marionnette a komi ko intimider bino ndenge. Soyez patient, justice ko zo bino yo. Dès pour mon cher combattant babandi kolela. Ata boye dictature ezakabote. Oyo tozomona ke ezali dictature ebandi ko s'installer. Nanu boleli Tshisekedi lobaka bokolele minoko yambo. Yango ete. Toza nanu na aspect moko d'abord ya justice. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moni ke bato oyo lokola baza ba pomba. Nalukele bango banani ba pomba. La première des choses chers combattants c'est la justice. Nde bomoni chers combattants Batouana nyonso bazana ba contentieux. Bon mon équité, tonda yaka c'est comment expliquer bande tosali ba marche. Siko ba piège au salama. Batu bazoki. Biloke bungi. Nani est responsable? Nani est responsable? Pourquoi? Parce que nous avons déjà compris na yeba Minaku. Et puis les Cambouis, comme chers combattants, biso ba combattants, ça bien informé. Toye bisaka bino que Minaku a tikala ko postuler parce que il était sûr qu'il a complimenté fait Joseph Ka qui na dernière minute a tikala ko postuler. Lui était sûr que le président de l'Assemblée nationale, c'est lui le mieux placé. Il y a matata mponi. Ndebo monaka matata mponi akendaka na na Sénat parce que a tikala ko postuler. Mais total à Mina comme nani soyez patient. Bamba kalamingite le quoi de biloko na bango ça satanique ça diabolique. Mina n'a jamais postulé sauf l'imprévu. Yango na bozomona bango moko bakomi kaka aussi ça première aussi ça nini session que tout si ça nanu okomona ka tokei bo Félix Abengi Kangonda azuba katena bakangi nini to yakana bakomi ko yakuna bazopesa bango tambongo
nini keba okomona bokeka boyebi bakadena ye wana pourquoi parce que babebisi makambo wana nyonso likambo ya koka motunda ya kasendete complice mes chers amis ayebisi bango badepute ayebisi baminako keno omoni nazoyebisa bino clair le gouvernement a donné son approbation babiloko wana ekoleka nango tosi tosiége na kati ya conseil ya baministre tosi tondimike biloko wana eleka nango baminako esafa nde bomonaki chef de l'état papa moto abatami aleki yo na nini akanisi ke chef de l'état nini ayebaka na ye deja asa ozwa mpe mokanda wapi nde bomonaki na kati ya réunion bodema ayebisi chef de l'état sur place ke bazosakana na yo epa tunda yaka na ndenge nini tunda yaka senda a déjà écrit une lettre à ça adressée par bato wana ke bonabona tunda bani kolemola chers combattants si nous étions dans un pays au baloi efandi motu wana kaka le même jour là balinga basala pendaison ou bien babomi ye bote mais basepela parce que bakutana na mutu ya malamu Félix Antoine Tshisekedi mutu atondi na baverset biblique na monoko na tobetele mo cher combattant même ya moko Kabila bakosala buzobe ya bongo nde bon cher combattant tozana bino mais j'ai beaucoup regretté na kotalaka batu na bango bakuluna na bango baki babandi kolanda baprocureur na mabango bamosusu tolanda bango cheye tolanda ye cheye nyonso wana ezali stratégie diabolique mais toza na bino mes chers amis vous allez vivre des choses yango wana bomonaki mon frère ceci ne m'engage que moi Idaba Silva. Moi je soutiens Jean-Marc Kabunda. Pourquoi? Parce que tango balongoli bamoni couloir etikali bala moko babandi kolekisa biloko na bango yepe atimbelaki bango dimanche wana bengi biso bala moko na réunion ayebisi biso ni ofongola miso ato bazana jebo na bango dimanche réunion mardi makambo bandite Mina Kolobinin, malgré ça, moi je ne dois pas réguler. Je vais jusqu'au... Tango Bakangi Tunda Yakasen, il y a un ministre de la justice. Il y a un censé, mes chers amis, qu'on respecte d'abord la justice en Bogana. Alors Benin, soyez patients parce que n'a bengi mais Tata Mokolo. Azokumisa mwana naye kabila za lokola mwana nkasi nabe mwana na benga kiyeme alobina ngana sala calme c'est que toi-même ministre de la justice vous banga justice en Bogana c'est que chers combattants si c'est balouke comme combien hein mes chers amis les autres ça sonne c'est ainsi que quand vous allez na bino bomba tant que bango baso sala buso États-Unis et pas Félix mokanda yango et ou tie pas Trump alo bien makambo nyonso la kaka biso ezo simba kaka moko na moko tic tac et 50 ah nous sommes contemplés maintenant tozo zo babilo ko na biso nyonso et pas na yo ita basa viva est-ce que boyoka kalusus c'est nazolo babilo ko en tant que leader. Est-ce que boyoka lususu zoya lobaka lususu afandi kaka boya Félix atindeli mirage parce que bino bozo fanda boyima ka bozo la kate zoya afandi panda ye amonika avion moko eleki na kanemi wa o babenga ke pas président Gilles Kiri Mundundu. On est cher combattant et ça c'est comme matériel. Bote. Zoé a fandi Monica. Félix Alobi. Boino bossa le locoté. Boba Lukaka Kalemi Mobi. États-Unis,
nde bomoni Félix lokola aza moto ya mibeko mbala moko babeti likopo na bajuge canadien bango balobike biso mpe tokotikala nsima te ndenge na banda koyebisa bino biso na bino tosala bamarshe ti ya mutakala estce communauté internationale banda koyokele biso mais mokolo bango mpe balobike biso mpe tokende toassiste bango batindi baexpert na bango mibale kabila lia bango nde baye kolobe moto aza moto mabe tosilana na ye yango wana tozoyebisa bino chef combattant bapoliticien mosusu bazosila lokola mo yango wana bozomona te bafrancis kalombo bazokembele nsima ya Félix bozomona baba kyungu aza nsima ya Félix soyez patient chef combattant tokobeta soki ti eza esili tobeti soki eza mosusu abu na suki wana apesi ma Ok, bon, on est mis en banda qui depuis 5 heures. D'accord. Oh, j'ai. Il t'appelle. C'est vivant. Viva. Parlement debout ACP. Viva. Viva. Félix Tshisekedi Béton. Viva. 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 Félix Béton IDPS viva viva pesanga viva elonga na beto ba matière elo eza la première jour qu'on y a sous ville IDPS viva viva awa professeur Kalala abongoli moteur alongwe na ye na cash après na CC Binoti na FCC pardon limbisa na FCC Binoti bala pe azo préparer malembe d'émission na Félix a commis pasteur mune azo bongolisa batu moté tala ne ba komo bongola motema IDPS viva viva sikoyo yoka politique ya Chilombo ba wele la ka couper na makaku soko wele li couper na makaku yopo komi maka Chilombo tikeli bango ku otala place ni likako ko bimisa muki IDPS viva awa sikoyo tala Chilombo a komi sia amer ayuti ko confirmer yango sia américain sikoyo mama na ko reso ya na 2021 aso koma président ya Union Afrique bete maboko makasi awa sikoyo soki balingi bakanga président moko awa na pays eyana na continent d'Afrique il faut baleka pa Félix Tshisekedi omoni place makambe bebeli bango yango boyoki na kinga kati aventurier wana ya mandefu abeti batu mususu mako alobi oyo boso luka restation na mbangu mbala moko yango bolandi na plénière lendi mabundi Janine Mabundi a changé là alobi non totika ba divergence na biso ya mikemi to bundane pona intérêt général ya peuple ko soki li pezalaki na DC commune na 300 to biso ba député nde to lo balikambwa tolobia Chilombo azali prophète ya mune bato ebele bakobongola motema ya botuna nga nini IDPS viva viva neza muke pesanga viva elonga IDPS viva combattant viva combattant debout bien déterminé viva oyebi banani baza na sima ya restation ya évêque Mukuna boyebi bomba ezali église ka bo Mukuna atelemelaka bango ayebaka boye jone yo soki ozali évêque bongo nga évêque Mukuna nazali na alebaki kodiembela na FCC ne bomoni Mukuna ezosidi me nayebisi bino je mets ma main coupée ndenge eza wana Mukuna kala mingi te azobima libanda de juge basigné etikali moko tokompane ke ye nde aza ndoki mune me Mukuna kobima soki okebi te dans 10 jours Mukuna libanda po bazobanga bake kolukela biso aventurier moko basikawo de bake koexamine discours ya chef de l'état balobi ke oyo mutoyi seke alingi akanga biso lokola bambi IDPS viva neza muke IDPS viva toye ko comprendre ke na kati ya présidence
moto abanda kobloke biso kombo na ye Vitalka Rwanda mune Burundi mune ye kuna solia fungu pese viva nde toye kokomprendre yango sikoyo tala sikoyo oyo azosala nani intérim na ye yoka président de la République garant de la nation a signé ordonnance hier afandeli dossier ya dossier wana aboko signé mbala moko baepesi ye 48 heures asinaka ta asali nini yango tokomprendre ke soki bakiungu bawumelaki na kovanda ezali a cause ya Vitalka ye aboyaki na ye kosala administration mais azalaki akolandela place mbongo eza na baso de mouton moyibi munene azali kolandelaka mbongo sikoyo ye yawa mwasi na ye yoka likambo kokama idepesi viva mwasi na ye babengisaki ye na justice akosi kaza maladi atili bavoka na ye tala kaka moto azokosa me ye moko amiteki samedi afete anniversaire ya mwana na azobina vimba bashishi bamoni ye bashishi balobi ata lelo boyi me lobi tokozwa idepesi viva ye mpe kala mingi te bazozwa ye bekolo sikoyo minaku to comprendre te azalaka nanu assistant ya professeur moko ya bandu kombo ekimi ngai azalaka assistant na ye kolo kuru abenga na ye amonaki aza na incompétent idepesi viva yoka le père azalaki mpe mayele kabila de père si 315 magistrats babenga na moyibi munene babenga na ye sikoyo lelo ye alingi azonga na kasketi ya bamagistrat or meme ebonga oyo ye afandi wana ezali ebonga moko ya fraude asa député te minako bomonaki place nini ya pesa atakelako pose candidature eza te place nini bomonaki minako oyo ke asalaki campagne eza te mais tosutu kaka bominaku député na ye moko place afandaki ta baso ntango nanga azotanga nkombo na ye se minaku nzala nzoko député eli soki dikwangu député na dekwilu soki diofa mbala moko na ye moko place afandaki na kiti ya kama na bi nga nasalaki campagne wa nasalaki campagne wa tala bato mosala bazosala yango toyebisi bango boye bakokangama ande bakokima mpe ande bakokende exil wa mboka nini koyamba idps viva yango toyebisi bango bakotuna ngulu mpa koreponde bango ngasi nalembi botuna me na koreponde me idps viva yango moni malembe bakomi kochange motema bakomi bongo na motema toyebi bango toyesi bango opération nda toidentifie bandako nyonso ndako moko te ya politicien ya FCC ekochampe biso yebi nyonso yango tosalaki bango wana ezalaki essaye démonstration moke bango nyonso no tête du flavie bakokatisa na nini na piro yanga bakatisa na braza na piro mbwa asui idps viva awa basali likopa na bango pour ke bafote balwa na bango pour ke bazala likolo ya justice likolo ya bajuge or balobaka bien en français la justice élève ilina même passion nyonso tozomona oyo soki kaka justice evandi mpe boni politique ya Tshilombo idps viva botala politique ya Tshilombo congolais zala calme combattant et combattante zala calme tokolia na biso ande tokosumba mpe ande Tshilombo alingi aplanifie makambo justice evanda po soki justice evandi nayebisi bino ke même économie ya mboka ekotombwa ayebisi nga na chite tozobeta bora suka après na chitele wana idps viva bajuge bakei kokutana na mokonzi ya mboka balobi me mokonzi yo moto opesaki biso attribution wana olobi ke tozali indépendant me ndenge nini balingi so bazongisa biso na kati ya kavale wana oyo tozalaki
mokonzi mboka alobi nani mutalinga azongisa bino na kati ya caverne wana nayebisi bino bokende bosala mosala na mutu nyonso oza na problème na justice bobenga oza na soutien na mpe na komelore condition de vie na bino bajuge babimili bana bajuge baseki yokati ko bajuge juge mo tozala ne kote na biso mpona pardon magistrat mo tozala ne kote moko nazochite magistrat mo tozala ne kote moko idps fifa alobi boye tozosela bango bakende vacances pa bongo so bakodefile lokola bami bete maboko makasi mpona tilongo oya beta bisa tomona yo kala beta bisa tomona yo Bolindi ça y est. Lobby depuis 5 heures, Bolindi. Viva. Lobby depuis 5 heures. Monde à Rosagate. Allô? Depuis 5 heures. Bon année, Lopez, Zoya, comme ça à clôturer. IDPS viva. En tout cas, chers combattants, Nazana et Semomingi, président Gilefa na yo mutakufina corona. Ata mutu moko ta ko. Fa na ngai pe mutakufina corona, na bando biso maladi wana satanique. Ezonga bisika bi. Ezonga na Chine côté Houthi. Awa ba combattants d'abord kufana biso na nzana na gazi na projet ba combattants Bobi. C'est mon moké, c'est une bino. Merci na confiance que vous allez couper ce biso. Vraiment, Zambé abattre les bino nyonso. Bonne journée à tous. Merci.